ngai wana initiatrice ya mouvement fasciste ngande nazo senga na sengi pour la président Fachi sur le plan spirituel. Président Fachi, mon président que je respecte beaucoup, le missionnaire, le libérateur de ces pays. Sur le plan politique, papa, la sengi sur le plan spirituel, pesa lito ino na mboka nkamba, pesa lito ino na papa Simon, pesa lito ino na l'homme de 3-3 papa. Okoyoka yo mokolo lenge oyo nzambe ya lola molimo mosantu akokamba yo sa divinité akokamba. Yabiso dynamique, je soutiens mon pays. Oh, dynamique, je soutiens notre présidente, maman Christelle Kaloubi. C'est à Tozo Tonga Mboka Elongo na président Félix Tshisekedi Chilombo mwana mboka Tonga Mboka Tonga Mboka maman Christelle Kaloubi Nsiaya maman présidente Tonga Mboka mama ya mutema malamu olingi Kongo olingi basali nyonso maman Kaloubi Tonga Mboka banana diaspora Serge Kusani Kamwazita notre disapora atindi nyonso pomboka kende liboso Tonga Mboka Rashidi News TV Sangwa Solo et Pansani Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ça dépend là où vous êtes. Nzambe ya pambola bino bande konangai. To lamuki na tongwa lelo na nguya toujours ya emoko nkolo Nzambe tata mozalisi wa likolo na se. O apesi biso su pema ya solo bande konangai. Nzambe ya pambola bino et surtout bande konangai. O bazomi bongo na 4 coins ya RDC na Congo. Partout bozali na ba région surtout vraiment Nzambe ya pambola bino surtout na Kinshasa. Merci vraiment mingi pe na biso ba etozomi libanda ya mboka. O to bengami ba diaspora. Nzambe aleka na kopambola biso ya solo bandeko ngai ndeko na bino Kongo alenga mwana fumuki mbangu na eko solo na bino lisusu na makambo etali mboka na biso en tant que membre moko na kati ya DSP dynamique je soutiens mon pays où ekambami bongo na mama présidente femme forte mama Christelle Kayubi kuna na kata Kinshasa mbote na yo siko zali mama Nzambe apambola yo na musala kitoko oyo zali kosala pona biso ya solo bandeko na ngai makambo tokosola lelo yambo tokota yango ezala ngo mukuse tokosolola ya liboso tokopesa mes condoléances makasi na Didier Masuki mandefu ya pembe mobala mandefu ya pembe Didier Masuki o azali fédéral na biso ya Dynamique, j'ai soutenu mon pays en direct à Suisse. À Salake Mobembo, le 12 na Kata Kinshasa. Bande kwa Yambamaki na Rashidi News. Oyo Yambaki ye. Vraiment, pe na yemoko mama présidente ayaki wana na ba membre noso ya DSP bayaki. Bayaki po bayamba fédéral na biso Didier Masuki o amemelaki biso de Bosch o amemaki. Pour na kotika yango pour maman présidente azwa yango akena kotika yango na ino sacré parce que bazana besoin ba yoka mutu nyoso congolais nyoso tout azana droit ya koloba biso awa na kati ya DSP na kati ya Europe biso pe na pese mbote na 16 kosanika Didier Masuki akomaki kitoko kasi ya solo bandeko pasi pe mawa mingi lobi nango ya samedi Didier Masuki akufeli yaya grand frère naye le né kulutu na biso Martin Masuki oyo atiki biso Nzambe nde tolobaka ye mutu atindaka biso na mokili ayebi dese ya mutu na mutu ndenge toyaka na mokili ye moko ndenge balobaka Nzambe apesaka pe azwaka donc Nzambe nde mutu ayebi donc Didier Masuki aza éprouvé na kata Kinshasa akufeli grand frère na ye donc bandeko na ngai oyo nyonso to bayebi Didier Masuki okoki kosouhaite mes condoléances esika azali na mosika surtout bana diaspora biso na famille pe tozali toujours
et surtout famille à DSP, il y a dynamique, je soutiens mon pays. Bango pe balobi que non. Bakotika ete maman Christelle a lobby en tant que moko o ayaki pe kotala pe biso to kutani pourquoi pas to tikaye il faut to kende na ete na suka bato C4 pe bango pe bakoyeba o ekambami bongo na ye moko secrétaire général Augustin Kabuya. Donc bandeko na ngai mes condoléances na la famille Didier Masuki mobimba biso no surtout vraiment en tout cas tozana passe pe mawa mingi. Bandeko na ngai dynamique je soutiens mon pays oyo toza na kati ya C4 oyo ekambami na Augustin Kabuya secrétaire général ya UDPS. Bandeko biso toza koloba yango clair. Depuis 1997 mboka na biso tokufi plus de 20 millions. 20 millions tokufi ezali mboka oyo tobengi ya Rwanda parce que Rwanda baza pas même 15 millions. Donc Congolais nyo surtout esika tozali il faut tozala na kanda. Ozala ozali opposant, ezala ozali nani. Il faut tozala na kanda pour parce que ba Rwandais ba bomi mboka mobimba. Basilisi bango na koboma. Yango tozoloba tobeta mbela oyo na ba Congolais nyo surtout na kata diaspora. Bandeko na ngai tozala bato. Toyeba yango ke solo ba Rwandais ba bomi biso pena sauvagement to mona ba vidéo biso tozaki na diaspora awa kanda oyo tokomelaka ba combattant awa yalaki pona ba tiweri oyo elekaka na kati ya Congo bandeko kotala yango te ba mama ba tobola bango mabubu ba bimisa bana tout wana ezali ba Rwandais bato basalaka yango kokata mitu ya bato koboma bato sauvagement bambeli kokata banani bakotisa machette na kata Kinshasa Congolais koma kobunda na machette bakuluna biloko wana ce sont des Rwandais. Bandeko yango wana ozomona ke no biloko wana surtout fait sila bazwi ba constitution na bango oya muniato baye basali yango na kati ya Congo ba imposer ba tele biso président moko oyo ya imposteur to vanda na pendant 18 ans. Nana yebi yango te bandeko makambo Congo za makambo kobanga te. Eza makambo kobanga te faut koloba, faut ko dénoncer. Il faut qu'on dénonce en tant que Congolais, il faut qu'on dénonce. Kozala na sentiment kaka te po na sentiment ozomona ke no oyina ndeko na yo oyini ye kaka boye po na likambo sali tribi. Oui, toza ko condamner tribalisme za mabe. Mais bandeko na nga les Rwandais, ils ont massacré le peuple congolais. Babomi biso, babomeli biso président oyo tozaki na ye Laurent Désiré Kabila ndeko foko manakanda. 12, plus de 20 millions bato bakouf de na monta ko tuza ba ye ba na kasusu te ko zwa basi bazo zwa pena tata na yo mama na yo bana bazo boma bana na miso tata ko violer bana bandeko babiloko na surtout Congolais ko peso ta kandate ko peso ta kandate. Yango bandeko lelo Fachi Beto président na biso de loi ye tout ça na bandeko ba président nous surtout ba leka ba changer ba constitution ba changer mais lelo yo bandeko Félix azali président oyo aye aza mupaya te a comprendre que ba paya ba tshela ki biso constitution ya mabe mais ba Congolais oyo baza sa conscience a koki ko changer constitution te bandeko na logique ngaku tu bandeko ata kuto za zoba yango ata ba mama oyo bazala ba intérieur partout so ba tourner ba ba loba ke oui ba changer yango so ba bandeko expliquer ba kaka tala basala boy mama ayoki na lingala ke basala bo ko loba nini ba changer yango moni bandeko to loba ka lingala po ba mama na biso ata baza au fond ya mboka ba yokaka to tika ba politicien ba beta ba français na bango ba loba mais bisoko to loba ka lingala
tokoloba lingala mais bana na biso babotami biso bana net biso toboti bana awa na kati Allemagne bazoloba allemand mais faut expliquer bango tout ce qui se passe au pays. Donc bandeko na ngai yango bandeko tokufi mingi mundele pe ayebi ke ba congolais bakufi koleka kutu génocide ya Rwanda bango bakufa kaka 8000 soki 8000 so combien mais biso tokufi plus de 15 millions pays na bango mobimba c'est beaucoup yango ozomona ke no Faci Beto aye balongola constitution wana batiela biso constitution sika makambo ba mandat oh non ndenge za wana Félix azolinga changer constitution po atika la président à vie mais bandeko na ngai mutu moko te na mokili akotika la à vie azate yango moni Joseph Kabila alobaki akotika la vie sénateur à vie mais balongola yango Faci Beto aza na mission oyo ye aye na mboka wana mission na ye fo asilisa yango il faut atongela biso mboka nga na telemaka eloko wana lokola bandaka kosala biso barocarde ezosalama partout baza kosala yango alors tozosenga Faci Beto asilisa barocarde asala biso baautoroute et puis atongela biso bacentre ville wana ye moko aye atamboli na zando alobi ke non zando atamboli amoni ke eza salite centre ville fo babongisa yango eza ville eza centre ville zandu eza na kati ya centre ville yango bazobuka bato nyonso bamama oyo batekaka batiaka salite bazoteka na banzela akoteka sisi koteka azwi salite na ye atiki yango na nzela ake na ye leta aya kolongolela ye mais non leta akoki koya kosalela mpe mosala te biso totambolaka na poto omeli mwa ji olie mwa eloko ata poso ya bitabe olie bitabe na nzela ozoyoka kutu soni mpo bwoka bitabe donc Faci Beto mpe aye na systeme oyo ya solo mboka wana etongama yango bandeko na ngai constitution bachange yango mpe kala te référendum esalami nango malembe kitoko malembe tokende na constitution badenonse yango et c'est tout tokota na nouvel an mboka ya sika Congo ya sika tozonga na bavaler na biso yango tofelicitaka Mobutu topesaka elongo na po anini parce que Mobutu amema biso na première coupe du monde premier pays oyo ya banoir ebetaka coupe du monde ezalaka bongo biso Zaire RDC Mobutu combat du siècle ya boxe style lelo combat du siècle ya boxe ali Foreman eleke par la biso Mobutu atikala ba valeur na ye atikala biso ba valeur tozaka fier en tant que Zaïrois à l'époque nyo surtout ekenda yango lelo Faci aza koya mboka na biso bafenga yango salite eza construite mais ya solo bandeko tondimi yango mais toyebaka mboka pe ebongaka okoseka mutu lelo mais lobi na ye oyebi te lelo bato bazoseka Congo RDC mais lobi ya Congo bayebi yango te bapays nyonso tozomona ezotongama nango oh non Burkina Faso kutu pays ya moke etala ndenge eleki problème eza te mais lobi ya RDC oyebi yango te toki totika Faci asala mosala na ye yango moni biso na kati ya dynamique je soutiens mon pays oyo ya mama Christelle Kayubi tolobi ke ya solo toza na kati ya C4 toye kotia poids une pied toye kotia loboko biso mpe toye kotia oyo ya biso maloba toye kotia oyo ya biso soutien na biso na kati ya C4 ya Augustin Kabuya secrétaire général ya UDPS parce que biso na diaspora tomoni ke tokovanda mpe boye te il faut biso mpe tosala oyo ya biso mpe pa donc yango toye merci mama na biso Christelle Kayubi na initiative oyo ozwa ya kosala dynamique oyo vraiment en tout cas nzambe apambola bamembre nyonso to ya dynamique mbote na bino sika bozali tokomonanaka kaka nzambe azala na bino biso na diaspora toza kobrose toyebi ke ya solo
bandeko nyonso to boza na besoin ya kokota na kati ya DSP toza ouverte boya tosangisa baide mpona kolakisaki ya solo biso tozali kosoutenir président mpe toza kosoutenir bainitiative na ye surtout na oyo ye aza kosala. Nzambe apambola président na biso sika azali, nzambe apambola secrétaire général Kabuya esika azali, bato nyonso tu oyo bazali na kati ya C4, nzambe apambola biso tolinga mboka na biso topesa coup de pied epai ya président de la république pote ya solo ableka na kosisa makambo oyo barwandais baza kosala biso toke na bango tina suka parce que c'est notre pays. Mabele bakoko batikela biso toza na mabele mosusu te, eza mabele ya Congo oyo ya Kimbangu, Fumu Kimbangu atikela biso mabele oyo ya bakoko na biso bamulele bamasiala, mabele ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, toki mabele ya bakoko na biso milimo na bango eya kosunga po mboka na biso lobi bato batiaki makelele bakanga pe minoko na bango. Vraiment en tout cas merci mingi na bino pour partager vidéo. Merci en tout cas mes condoléances le susu na Didier Masuki mobile Mandevo wa Pembe. Vraiment en tout cas merci na famille Masuki nyonso tout, vraiment biso nyonso tout toyebeki ya solo pasi pe mawa mingi na oyo ekomeli biso kasi ya solo nzambe nde mutu ayebaka ndenge atindaka biso nde kaka tolobaki na ebandeli. Bon partager vidéo, nzambe apambola bino, abonnez-vous toujours. Kongo alenga mona Fumu Kimbangu, matondo mingi. Merci na Serge Kusanika, matondo. Ngai wana initiatrice ya mouvement fasciste ngande nazo senga. Na sengi pour na président Fachi. Sur le plan spirituel, président Fachi, mon président que je respecte beaucoup, le missionnaire, le libérateur de ces pays. Sur le plan politique, papa, la sengi sur le plan spirituel, pesa lito ino na mboka nkamba. Pesa lito ino na papa Simon. Pesa lito ino na l'homme de 3-3 papa. Okoyoka yo mokolo lenge oyo nzambe ya lola molimo mosantu akokamba yo. Sa divinité akokamba. Yabiso dynamique, je soutiens mon pays. Oh, dynamique, je soutiens notre présidente, maman Christelle Kaloubi. C'est à Tozo Tonga Mboka Elongo na président Félix Tshisekedi Chilombo mwana mboka. Tonga Mboka. Maman Christelle Kaloubi Nsiaya, maman présidente Tonga Mboka. Mama ya mutema malamu olingi Congo, olingi basali nyonso. Maman Kaloubi Tonga Mboka. Banana diaspora Serge Kusanika mwazita notre disapora. Atindi nyonso pomboka kende liboso. Tonga Mboka. Rashidi News TV Sangwa Solo